na kombo na Yesu miango nyoso a Satan panza na nzamba lola na pesi yo merci Yesu masia na yebi yo bombe la kabatuli kambo ye bomba mite atali kambo ba kundiango na sali banga nzambe yo bimbi sakango na poasa mobala tosa la kintumba nege no son nzambo ko sale fori mwasi na ya kanga ye nzamba ta mwasa go trise na ndaka libala nzambo ko sale fori mobala ya kanga ye nzambe na zo bonde la yo même ata na Bible Yesu ezana ba prophète yo la kisabaka wakamo la bando to na ba vision nzambe to koti février yango yo nzamba lola ndana zo bonde la yo nzambe to moni bolumbu ya batu nyoso to moni mitakala na bango ne février oyo nzambe la kisangata na ndoto prochaine vidéo nzambe zena nzambe na na posa na eba prochaine vidéo zali ya nani nzambe nzambe na yembelo nzembo nini pola kisangae nzemba frère JB. Aïe, montrez-moi, montrez-moi, montrez-moi. Aïe, montrez-moi. Nzambe la kisangai. Bisou, bye.